Mbote batata ba maman bandeko ba oya biso ba oyo nyonso balingaka sous les baobas bambote na bino ebele ba shalom na ba homme de Dieu ba bonsoir ba bonjour ça dépend Ernin okotala sous les baobas vraiment ba boboto bodeko na bandeko na biso ya catholique bisika biso bizwi bino vraiment tozali pe na maona kati na mitema na ndenge cathédrale monene ya Notre-Dame na kati ya Paris sili kozika vraiment ba courage bandeko na biso ya catholique tozali vraiment ensemble na bino en tout cas bambote na babone na biso nyonso nzamba lola amona bino bo continuer kaka ko s'abonner ezopesa penda tokos eza bien makasi wana ezali mama leki na bino bilombo boyebi la danoise oya yaka toujours na kati ya bandako na bino pona tola musa conscience na biso esalaka malamu mingi bandeko na ngai tobosani te ba respect belé na ba chef coutumier na biso ba toasa kidila vraiment na ba chef coutumier matondo losako na ba chef coutumier na biso bisika biso bizwibino vraiment kintwadi na bandeko na biso ya ba kimbangiste et puis topesi mbote na toute tendance confondue oyo nyonso balingaka sous les baobas vraiment boye bake tozali na bino elongo bino mo boye bina bo meseni na biso bandeko na biso ndenge ka toyaka mwa kopa jina yo mwa petit café mai en tout cas epesaka bien kotalaka la danoise boye te soko zomela esalaka ba bien moko boye vraiment esalaka kitoko makasi na pesi pe bambote bele na bandeko na biso balanda biso na Japon vraiment bandeko na biso balanda biso na Japon vraiment bambote belé bolakisa ngandeli bapesa bonjour na ki japonais mais na obandela ngosu parce que na bosani ekimi ngai mais place bozali na lingi bino mingi ba love ekei peza na bandeko na biso oyo batalaka biso en direct ya Japon bandeko na ngai toyeka ka ndenge toyaka bandeko na ngai boyebi kiso toyaka ka kolamusa conscience tozolamusa kaka conscience vraiment tango tolamusa conscience tokoki ko satisfaire bokili mobimba te eza nango loi ya nature bino moko boyebi bato bakozala pour biso bakozala kaka oyo tobengaka bana ndaku ba oyo pe bazalaka ba visiteur bayaka kaka kotambola tambola ba oyo pe bakozala pour biso bakozanga te ba oyo pe tobengaka bana ya libanda ba commentaire bakotiaka ya mabe bazalaka kaka bino so bozali bienvenue na kati ya se ya sous les baobas bandeko ava tokota na lisolo na biso bino moko boyebi toza vraiment na mupepe ya kitoko mupepe ya sika na se ya sous les baobas oyo tobengi na sous les baobas live together sous les baobas live together ezali kobenga ba mama nyonso ba papa nyonso oyo bazo se sentir seul oyo baza na kati ya solitude boya ko trouver la danoise parce que toza na basi toza na mibali oyo balingi ke lelo balonga na solitude parce que solitude ezali mabe bandeko na ngai toza na baka ebele bandeko pe ya basi bazali bino mo boye ba akufi mwana pe akufi parce que azalaki ye moko muta ko benga ye atuna santé azalaki te bandeko mibali pe bazali ebele bakufaki ape na Londres tokufela déjà combattant munene na kati ya ndako ye moko vraiment bandeko na ngai bolonga na solitude mupepa sikeye site ya rencontre ya kitoko ya discrétion muta koyeba te bako publier kombo na yo te bako publier bobanga te muta ko publier kombo na yo awaza te muta ko publier pe photo na yo azali te nyonso tozolekisa ngo na ndenge moko ya takas toza vraiment na ba mama na biso ebele ya ba âge tozui déjà ba mama mo ebele baza na kati ya site ba pesi ba demande na bango en tout cas ba papa sozo luka mwasi aza déjà partir ba 41 ans bazali ba 52 ans bazali toza pe na ba 54 ans toza pe na 60 ba mama ba 60 ans pe bazali toza na bango na partout na Suède bazali na Irlande pe basi bazali toza pe na basi musu baza na Italie baza déjà na kati ya site toza pe na mibali pe bazali bandeko nanga na kati ya France toza pe na papa na biso na kati ya Suisse toza na papa na kati ya
ba payer belé ba papa pe basi ba komisi. Donc yo papa yo mtozo tala ngai ozo mona oneti maseki eza maseki te ndenge ka nazo ebisabino dans 6 mois beaucoup mona vraiment ba témoignage ya kitoko. Donc kotika la simate ezalaka bien tant eloko ebandi parce que toyebi lobité okoya ko rater kozela kokal yo tani ya celibat oyo ovandi yango ekomi eleki ebele ovandi 4 ans ovandi 5 ans siko zo raisonner nini lisunde ko papa moi si nyoso na mokili aza ndenge moko te soko ozwaki baku ozwaki ba problème ko banga eloko moko te parce que moi si on a salaki o mabe yeba ke azali oyo yo ko trouver lelo te mutu na mutu aza na caractère na ye mutu na mutu aza na personnalité na ye moi si moko basi bakokanaka te mibali pe bakokanaka te vraiment bandeko nanga boya ebele nzamba lola akopambola bino ekoleka na tokos en tout cas to sololaka kitoko boya na bino boya toko solola bandeko nanga lisolo na yeli bino lelo ngana koloba mingi te nazaka ne sengo penga ura soki mutu abengi nga sali audio ye moko ezaka sengo su makasi na sule baoba tozala ndeko na biso mama na biso ye moko aza na kati ya France asali audio na ye boko yoka ye moko makambo nini oyo yasili kobimisa na kati ya audio wana ba conseil nini oyo yasili kobimisa na kati ya audio wana ngai pe naza na ye elongo na kati ya audio wana yango namoni ebele oyo ngai na koloba na bino te nayaki kaka juste naya koyebisa bino ke mwa kopo ya jus ezanga te ntango bokolanda audio wana nayaki pe juste koyebisa bino ke sous le baobab live together ezali pe wana eza pona bino boya ebele sans tarder bandeko nanga bokoyoka audio ya mama na biso asili koloba vraiment makambo ekomelaki ye bandeko nanga bokeba ndenge bozotambola na nzela okokutana na elenge mobali bandeko na ngai nzoka nde okutani na diabolo nzoka nde okutani na mutu azali kaka mutu ozomona pena mutu me makambo asali yo moko ozolobaki eske obandi nanu même komodire jour yo okutanaki na ye okomi kutu kosouhaite ke na nzela kutu omekata kokutana na ye te donc vraiment bandeko nanga eza pasi na mawa yango wana toujours fo kotambolaka ntango ozobima na ndako tia journée na yo na prière ke okutana toujours na bato ya bien okutana na badiabulu te okutana na bato ya mitema mabe te ntango mpo ozongi na ndako il faut koremerciaka nzambe na ndenge abateli yo okutani na bato ya mabe te bandeko nanga mama na biso amoni pasi ebele anyokomi na pasi wana panda bambula ebele yango mama na biso aye bandeko nanga bo partager video oyo bandeko nangai bo partager yango eza témoignage moko ya makasi oyo penze kosunga bino na oyebisa bino oyo kolamusa bino ba conscience na bino eza penza ya mutuya bandeko nanga bo partager yango bino mo boyebi ba video ya boye tango bo partager yango e umelaka te longwaka na site oya komona comme ça ningo tala mama na biso lobaki déjà elongwe parce que omoni biloko bon fo bozaka occasion liboso otali yango déjà partager baninga batali parce que on ne sait jamais le diable est malin ayaka toujours pona tia mobulo kaka babengyo la danoise to longola ngo na site tant trop longola ngo bokomo badala na video yango ngai na partager na yeseki camarade nanga olobi na retard yango na tango kaka na ko lancer video oyo yo déjà kutu ata kutu na osilisi kotala mama la biso te olobi ke mama le kalobi eloko photo partager yango banda na ko partager yango e osala kitoko makasi vraiment na lingi bino mingi vraiment na tikeli bino boyoka video boyoka yango na ndenge moko ya tokos en tout cas tombela na biso tombela puis toyoka video na biso Coucou, boya ebele na sous le baobab life together boya ba to buka to déraciner célibat femme seule homme seul to longola ba parents ba stress boya ebele ko s'inscrire boya ebele botala ba coordonnées yango wana email na biso yango wana numéro de téléphone yango wana boya ebele bo s'inscrire et kozala bien mama kolinga lisu ozala yo moko te papa boya to kata lien wana
tozana nu ebele ba diaspora bozala ebele to lingana entre biso et kozala bien to longola AVC to longola ba stress to longola penza tozala together tala kaka soki to sto leki ba 45 ans ti likolo bana na biso ba koli ba kena ba uni ba université ezo sala ke ba parents bazotikala bango moko solitude ebomaka malembe ezali maladie moko ebomaka malembe okokufa mala moko te okosouffrir ekobengela yo ba maladie ebele ba cancer ba diabète ba maladie ebele vraiment bandeko na ngai ba AVC ba tension parce que tu es seul. Alors Nzambe ye moko loba ke l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele ba maman boya ebele ba papa boya ko s'inscrire na sous les baoba live together okozwa mobali ya malamu papa okozwa mwasi ya elonga. Vraiment boya ebele. Bon bote maman abiso oza malamu. Oui, naza malamu. Ah, na sepeli ko yamba ona se sous les baoba na moni oyebisa kingo za na témoignage moko ya kitoko nini ko yebisa population na biso congolaise yango wana vraiment na sepela ki mingi ndenge témoignage no eza kitoko makasi to yebike ko sunga baninge bele yango na tikeli autant o meka ko synthétiser ngo kaka opesa ba point moko essentiel ya témoignage na yo vraiment o insister pe mingi na ndenge oyebisa kinga ba makambu ndenge ezalaki ya ba mikusa wana parce que ekosunga pena baninga ba mona ke ba maladie wana existaka yango na osenga o vraiment oloba mais na de temps en temps so naza na question na ko intervenir bon lisolo eza na kana yo. Merci beaucoup maman Nangai. Parce que l'isolo eza lisolo moko ya pasi na mawa. Eza ya mutu mususu eza ya ngai eza nakutana na diable en personne. Nakutana kana jeune moko boye na lingaka même pas ye. Mais na le bon ole na vanda nga moko na lukana bongisa ye na vanda na ye nakutaka ye na mbongo te. Eloko te. Na eko lakisa eke na kendeke Chine, na kendeke Turki, na mema eti na Chine. Na eko lubana kende kufunguza magasin na Brazzaville. Anzimi. Nga mutu nazo futa batike, nga mutu nazo sala makamnyoso. Alors que ye ayaki na ndenge ke asi atiaki nga na bakisi, mbongo nyoso tu nazo sala, ya kamataka kendo sala kakindumba na ye. Alors ye azalaki na basi partout place azalaki na province na ye. Na nim koloba te parce que batu ba ye mo pa ezala anonyme koloba mboka te kolobelo côté na mboka te na olamsaka conscience ya batu conscience ya batu keba mokile komi mabe donc na ye kokende Brazzaville na kena ye totali ba faire na bandaki ko bimisa mbongo to ba voiture to kende nango na tali pe magasin to komi kuna to komi ko wela biloko akokende 3 jours azonga kate ngana mboka batu na yebite dédouanement na Brazzaville jamais et ça là 3 mois bakenda 3 mois na ke na ye na zongi na ke ça fait 3e fois là ko koma na lobino na ye ko tika ye na motori voiture les kufi milingezo bima lobi yete mutasala ki babana bala ya Brazzaville comment koki ko mema muninga na mboka na yo mwasi oyo lobi olingi bofanda na ye okende ko sala ye makambu ya pasi ndenge wana donc na ye ko zona nga avion na zongi alobi nini ozongi otikeli nga mbongo te bazalaki na famille pauvre na kamati biye na tiketi aye ko zonga aye ko kamata nzoka nde nga na yebi na vina nga teke babebisaka batu je sais pas ça siko nzoka finalement na tikaki bakaleso batutia kamati ake kotia ngwepa yanga le ake kotia ngwepa yanga na vandi na bandi komona basinema na bandi komona banyau na nzungu nazolala nazolota banyau na mbetu abwakelinga biloko moko moko kama mtu nazoka ngwezo so mwana zoloba nanga mama me nyarya mengana zoka biloko ezo songa ba biloko mwindo zo bimangana na nzoto mobimba ngana za pembe na yeko loka mumwa nzamba libikende na église ndeke ko bimisa kombo na ye na muninga na ye bakende ko tia bilama na ngana nganga na minute onzamba kabudi wale sata delivrenga
il faut baninga oyo baza na situation oyo molanda banganga te église nini okokendeki tango osantaki biloko wana église ya Kabundi Walesa okay nde epai na ke kozwa lobiko basalisi ngai na bapriere sur Kisale ya Kinshasa ou bien oyo ya France ya France na Kinshasa tobengaki naza kobenga kuna awa baza kodelivre nga bato bayaki na ndaku tobondeli nalandaka bavideo ya papa Walesa ayaka une fois nake komonana na ye asimbi nga na mutu lere na zongi makambo nyonso ezalaki dévoilé makambo nyonso eza dévoilé nde na minute oyo nazwi badelivrance nazwi moto oyo alingi abala ngai yango omoni naye kopesa conseil na baninga mosusu bokeba mibali ya baespo ya miyibi azalaki koyiba nga na mbongo na kosala makambo ya mabe na ndako donc nakokaki kozala na ide wana te bon lere nakendeki na ye mwana na ngai ya mosala ye moto ayisa ye nga alobi mama namoni abebisi yo aye komema nga na oyo ozalaki na ye na Congo Brazzaville tango yoki donc yoka mamnanga to donc na poser nos questions bino bolinga tango bolingani awa na poto bolingana ki mobali wana yo na ye nani azalaki mukolo ngai yo ndo zaki mukolo mobile mais osepelaki bo sali amitié bolingo na bino bobalanaki vraiment abalaki on a famille bien bo vivaki na bino kaka abalaki ngate parce que y avait rien ataki ne pe na mongo te OK allez yo sozwi idée que le quoi yo zaki femme d'affaires OK ne ko investir na mboka na ye voilà voilà il faut investir na Congo Brazzaville et OK ça la magasin voilà OK neto ke kuna ndoka nasa tika na bana mususu kuna na basi mususu kuna ngana yebite basi mususu bakuti kutu batike wa balandie lisuku na donc catastrophe banana butama na futana na likambo boyiki OK sikoyo okay mwana musala na yende mutu aye kofungola o misu mwana musala oyo ozwa na magasin oya zalaki na ngai mwasi wana yebisinga lubi mama na moneti babebisi parce que bazeni na biso awa babebisaka mama boye parce que pesa ye biloko nyonso ya lingi aye komema nga kuna église wana eza ya pétrole ezalaka na citron pétrole bayebisinga melalere na ye komelande na bandi komona sikoyo ke makambo azosala eza normal mama yokanga donc tango yo ozalaki kuna ozalaki neti aveuglé ozomona kaka neti bolingo ezaka normal mais bato bazomona ke ye azoko use yo azoko utilize yo bangoli neti aveuglé ozoyeba te nde sikoyo mwana mosala na yo oyo ozwaki ofungola magasin kuna nde ye kofungola ye miso abi mama ngai nazomona clarité ali ndetanga menyo na église wana yusko miso eseli ka efungwami oyo komona ke mobali azo utiliser nga ndeni na kosala makambo boy et puis pe osombela ki pe na terrain osombela ki pe sunda lopangu na mboka na ye osombela ki mabele na mboka na ye na mbongo nanga osombele na mabele donc omone penya donc azaki donc na bakisi quoi bolingo wana oyo yaki pa ki ya normal te OK ezali ya normal te après ndeti ko l'air d'Amélie wana ni se comme kufungwama a 3 jours akokende akosi aketo kingwapi alali libanda na zwaki humiliation ya kusakana te nde na yeko zo avion na ngana lobate na kimindaku na zwi avion na ngana komi na rwati na bengi na linga na libala esili alors pourquoi akomi ko sala nga menace na lobi jamais o mata ko kitanga na libala esili na bengi bandeko na ye na ebisi bango ke ngana na mwana na bino kibale zake ale na sima kuna bilamba nde place akendeki ko bebi sangati OK nde okomi kolota banyao na komi kolota banyao na mbetu banyao na nzungu donc makamba mabe batukoyina donc soko banyao na kolota na nzungu neti ozolamba banyao ou bien banyao bavandi na kati ya nzungu nazoloka ke na ye kofungola nzungu nyao afandi na kati oh là là donc namoni makambo ebele soki ka mobali alingi nga banyao bakomi kobunda
na bandi kolota ba mari de nuit bakusuko ba mari de nuit yango mami oko expliquer moi mukeler bolota ba mari de nuit okolota mobali moko boye ou bien okolota mbwa ou bien okolota bilongi belé oza kolota bilongi belé lemso elongi na ye lemso elongi ya mutu mususu lemsusu donc makamba mabe mama na nga ona ba mibali wana bazoya ko forcer yo bosala ba rapport sexuel. Voilà. OK. Après nazolota ye azoya azoloba okozwa mobali te kaka ngai nalobi jamais mais nzambe azalaki ka likolo ya makambo nyonso tu nakangami ka na église akabundi waleka na période wana parce que avant ozwa délivrance osali au moins 8 ans na souffrance wana ndengo yebisaki nga nasali 8 ans na souffrance wana nayaki kokende église mosusu nayaki kokota na banini na baptême der na koti makambo nyonso ezalaki dévoilé. Après na bandi kolanda kabundi waleta na vidéo après nde sikoyo na ye kokende sikoyo église là na ye kokota ka kuna nde place makambo nyonso tu ekomi fin. OK, donc première église ezaki ka juste ba prophétiser OK tala makabune wutaka boye au continuer na bango na ba prière à partir sikoyo ya kolanda pasteur walesa ozu pena baptême. OK, mais tant on a période pendant 8 ans wana vie na yo normal boy à part bandoto banyao siko soso tambo na balabala ndeni batu babandeki ko ozaki no kaka bien na batu ou bien batu bandeki ko rejeter yo ou bien zalaki ndenge batu bazaki ko rejeter la même bana même na famille soki na sololi na mutu lelo lobi ifo mona nga mabe na ye ko lala nazo lota ba solo ezo bima balobi tala ninga bwakela kiyo ba solo ezo bima mama eza histoire vraie. OK, vraiment c'est triste. Histoire vraie. Yango no moni na ye koloba pona dévoiler que demo aza na ye na nguya te ye place azali soka zo yoka ngai atika na ye makambo bakiti parce que retour à l'expéditeur eza moto nde kozikisa ye moto kozikisa ye aluka place azali jeune aza na bana aza na venir aluka mbongo na ndenge normal aluka nzambe po aluka moyen akola soka continue na modèle oyo nzamba kotumba ye moto akokata vina ye na mukuse parce que zana batu mususu batimbaka te neti ngai naza mwana lelaka oyo yaki kosimba nzambe alakisaki mikolo mususu ya bengaki anonyme lera bengi anonyme nga na yoki mungongo na ye nalobi mutu ozoluka azali awa te na butu nalali nalobi Marie de nuit. Naloti Marie de nuit na fukami na lobi Seigneur. Nga naza na yo pourquoi naloti lisusu Marie de nuit. Na ye kolala nzamba zo la tanga ndenge baza ko betaye. Makile za kukita. Balobi yo uti kune pa mwati wana kosala nini. To sito pekisa ki soko yo kite tozo tumba yo. Amen. Yo siko prière na yo soko tindela ka moto place yo zali yo na marakaka na moto donc soka yakuta ka moto ndaku nweza kondo samaka toujours na makila ya Yesu donc nzambe penza séparation penza entre binomi bali siko ye akele kusika na tueta même pas que na kutana na ye parce que c'est un diable mais en personne au monde ko kutana muto yebite on le bien c'est un jeune non jeune mwana ko la scène mazana batemo plus parce que makamba sala kana David il y a que de fétiches. OK, mais tant yo alingaka yo yebaka te ke aza marié ou bien azaka mwasi oyebaka te hein? Non, il y a zalaki na bandaku aka 5. Ndaku ya vide azo mema basi kuna en même temps azana basi yo babivaka bango moko ya yebaka bango boya awatenga na kuya alors que yazo sala oyebi tant que yo sali makamba bongo te moyo de la mutu ide makamba bongo ezate voilà donc yo yebaki na yote. OK maman na yebaki te mais nzamba sala kike na kutana na muto ya yebiye a expliquer nga vie na ye mobima te place na ye ki ko comprendre. Merci maman na sepeli makasi nzambe pa lobi ke soki okeye sika ozwi lobiko linga pe témoigner na misu ya batu pona batu pe ba yizwa pe lobiko ba yeba ke toza pa pasteur ya puissant toza pe na batu o puissant o basalaka
ke bato pe babita pona bato mususu neta ngai moko olamusika conscience parce que nga makamba ba mari de nuit wana pe na mona kango neti eza histoire moko ya lokuta mais ndenge na yo ke na yo moko au vivre yango cela veut dire que eza makambu ya solo. En tout cas maman na nga na sepeli makasi na témoignage na yo nzambe vraiment apambola yo makasi apambola yo liloba nini ya suka oza nango olobi mpo na communauté congolaise mobimba. Eloko na lobi eza boye ata moto asali yo mabe landa kaka nzambe me naza koremercie nzambe kabundi walesa nzambe kabundi walesa il est vivant nakutana na ye une fois bato oyo balobaka mabe mpona kabundi walesa batika parce que on a un Dieu qui est vivant nzambe kabundi walesa naza koremercie ye parce que asalisinga nafuti eloko te mpe na bolingo na ye akangolinga nalotaka lisusu biloko wana te bamari de nuit wana namonaka yango lisusu te e naza siko na nzela ya nzambe aza kodirige nga nazozongela makambo na nga ndenge ezalaki soki ye ake lisusu koluka bakisi akobela liboma yango nalobi na monde entier bayoka baluka elongi ya nzambe epai ya kabundi walesa nzambe azali. Conseil ya suka ngana opeso mama na ngai yo ndenge o nzambe asi a délivrer yo boye eke oyebi elongi na nzambe mbalo soko kutani na mobali kopesa ye nanu nzoto na yo te kopesa ye nzoto na yo te yango nde yoka ngai mpona ekozala mpe conseil oyo nazopesaka na mokili mobimba. Donc yo soko kutani na mobali na baku oyo nyonso yo ozwi kolinga su mobali wana yeba nzoto no avant te ke bino boyebana et puis linga mobali wana abala yo ata abala yo mpona soki abali yo akoprotege pe yo na sensi ke oza déjà marié okokoma oko appartenir sikoyo na famille mususu. Donc ye ata ye na butu aye na moi akokutanaka na yo lisusu te parce que oza pe protéger na mobali mususu mais soko ozwi mobali ok bobalani te soki ya ye okoti susu lisumu na kati na yo ofungoli su ba porte parce que bino mo boyebi Satan zalaka ndenge nini soki ata obengani ye azokende ka nzinga na yo soka moni kaka ofungoli porte ale soki azalaki azalaki bazalaki 7 baroya M21 M baroya ba bataillon na ba bataillon au monde ke vino obimbe bandozaka problème c'est problème parce que aussi olekaki na nzela ya ba diabolo yango ezalaka na mutu aleki na nzela ya ba diabolo yango balabaka zala ekenge na mutu okutuna na koti te akozala mwana chance mais yo so okotaki okanza te bakendaka te bazalaka kaka wana pemeni bazotala yo yango kolinga su okoya na makambo ya ekobote. Merci mama na biso nzambe vraiment apambola yo mingi ozala malamu otikala malamu. Merci beaucoup maman nanga merci. Zela mke. Zela mami nanga nazo comprendre na kokanga. Tona kata parti o na okata ngozela na kokata na nte.